Allo, bonsoir, bonsoir, une fois de plus na bandeko nyonso oyo, ndenge tolobaka toujours, bazwi susu opportunité ya kolanda ndeko na bango Henri Konde, accompagné de Andrea Konde. Lelo tozongi lisusu mpona émission na biso Mbano. Mais sans plus tarder, lokola eza émission na biso Mbano, avant tokɔta na détail nini tokolobela, avant kutu tosala quoi que ce soit, toyeda kopesa nkembo na mokonzi oyo aza le roi de gloire mpe aza auteur de toutes choses, parce que eloko te eza koexiste sans ye. Tobondeli Nzambe. Nkolo, topesi yo lisusu merci, parce que yo nde ozomérite gloire pour l'éternité en éternité. Ozali Nzambe, ozodépendre na motu te. Eza na eloko moko te oyo esengeli motu asala pour que yo ozala Nzambe. Ozali Nzambe na yo moko. Avant motu azala, ozali Nzambe. Motu mpe akoleka yo, okotikala Nzambe. Yo nde ozali source ya mayele nyonso. Toute connaissance ezali kokuuta kaka epai na yo. Nkolo, merci. Osali nyonso mpona koglorifie kaka yo moko. Ozali Nzambe. Même kokela biso bato, osali yango mpona gloire na yo. Vraiment, tika ete lokumu vraiment nyonso ezongi epai na yo. Yango toye na moment oyo, Nkolo, kosenga direction na yo. Biso te toloba, makasi yo nde oloba au travers biso, et puis oprépare mitema oyo koyoka, afin ezala comparable à une terre fertile oyo kobuta mbuma ebele, comparativement na le proverbe oyo ezolobela, ou encore le parabole ya le semeur. Tika ete, Mokonzi, émission oyo ezala mpona gloire na yo. Nde boye tolobi: merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Voilà, eleki mwa mikolo. Lelo toyesi kosala mbano, mais mbano oyo, comme d'habitude, ndenge tokosala yango ezali kopesa nanu introduction ya sujet oyo tozolobela. Avant totya video oyo tokosalela analyse, ezali la partie B ya une émission oyo tosalaki déjà liboso, mais tosala continuation na yango. Alors lelo tozolobela les prophètes. Prophète, question tozopose: est-ce que baprophète lelo baza susu na baéglise? Yango question tozopose. Maintenant tozopesa baréponse te par rapport à nos pensées, mpo ezala te ke oyo Henri alobaki, oyo Andrea alobaki te. Topesa bapensée na biso te. Bose souvenir, tozoloba ezali mbano, une comparaison ou encore analyse ya un point de vue ou encore ya façon ya kosalela makambo, mais en comparativement na le standard établi qui est la parole de Dieu. Yango question topose, tolobi: est ce que baapôtre, soki non, baprophète, est ce que baza lisusu lelo? Est-ce que toza na besoin na bango? Est ce que toza na besoin na bango susu lelo? Parce que réponse tokopesa ngo boye: don ya prophétie, don ya prophétie, so totangi nanu na livre ya Éphésiens 4 verset 11, Éphésiens 4 verset 11. Andrea, otanga biso yango, s'il te plaît, soki ozwi yango. Okay, yeah. Ok, Ephésiens chapitre 4 verset 11. Parce que yango nde bautilisaka trop. Yango eza utilisé. Yango eza utilisé trop pour totia bapensée na biso te. Totia nanu Éphésiens 4 verset 11 wana. Elobi nini? Et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs. Continue yango. Ok. Ata na 12. Pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ, jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi et de la connaissance du Fils de Dieu, à l'état d'homme fait, à la mesure de la stature parfaite de de Christ. Christ. Tokodeta yango mpenza te na profondeur nyonso, faute de temps, mais tozozwa bapoint clé afin que topesa. Nde balobaka na anglais overview, donc résumé. Les résumés de ces choses. Oya komona don ya prophétie ezali, ezomonana ezalaki don moko temporaire oyo Yesu apiaki mpona fondation ya église. C'est un don temporaire mpona un but précis, fondation de l'église. Donc ozoloba wana na Nouveau Testament? Na Nouveau Testament. Yango parce que na Ancien Testament, bazobenga bango la bouche de l'Éternel. Bazoloba oyo Nzambe alobi na bango. Ezali kaka te koprophétiser sur avenir. C'est bien, la majorité ya baprophète na Bible, presque bango nyonso, ils ont prophétisé mpona arrivée ya Christ. Ok, cela s'est accompli déjà. Donc mpe bazali komema, koluka komema mitema ya peuple ezonga na Nzambe. Voilà, peuple, mitema oyo ezalaki égaré ezonga. Ok. Wana Ancien Testament. Ouais, voilà, wana na côté wana otouche yango. Merci mpona yango. Na bandoko olobela mingi sur passage oyo ya Éphésiens 4 11. Nde toomona ke Nzambe apesi badon wana, spécialement don ya prophète na don ya apôtre. Lelo tokotouche apôtre mingi te parce que tolobelaki yango mwa ndambo déjà na émission passé. Toomona ke ezali don moko temporaire Nzambe apiaki afin que église evandisama. C'était une fondation. Ekoedenga totanga surtout na livre ya Éphésiens 2 verset 20. Éphésiens 2 verset 20. Ok. Éphésiens 2, 20 elobi: Vous avez été édifiés sur les fondements des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ lui-même étant la pierre angulaire. Voilà, vous avez été édifiés, botongami, hein? Na baenseignement ya banani? Ya baprophète na ya baapôtre, enseignement ya ba apôtres et des des prophètes. Prophètes. Ok, tokende yango malembe mpo tozala na mwa confusion te awa. Eza ke napesaka toujours exemple oyo: soki okotonga ndako, chéri nanga, okotonga ndako, eza na bapoint oyo il faut obandela. Par exemple, faut obanda na fondation. Obanda na toiture te, obandi na fondation. Ntango fondation evandisami, nde omatisi bamurs, okomi okende. Soki okomi na milieu moko boye, neti na mwa entre toiture na la fondation, okomi na katikati, tu ne viendras plus poser une autre fondation. Ozo comprendre? Eza na sens de la fondation, elle est posée une seule fois et puis ndako emati libela. Maintenant, Yesu awa apesi don oyo, c'est-à-dire ye moko Yesu apermettre un certain nombre de gens, ou encore soki toke na ndenge, écoute, na ndenge ya baapôtre, ezalaki 12, aponaki bango 12. Maintenant, ye moko susu, en tant que celui qui connaît tout, oyo aza na besoin aide te, apesi mpe don mosusu na un certain nombre de gens, abengi bango baprophète pour que bazala baoyo ya koutiliser pour que église ezala, ebanda, fondation wana ebanda. Donc baprophète babandaki koproclame message kouta pa Nzambe na bachrétien oyo ya temps ebandeli, tu vois, dans les débuts de l'église là. Bango babandaki komema sango, hein? Baoteya, baozwa inspiration directe. Des fois bazopesa oyo Yesu, oyo Nzambe azoloba. Soki toke mpe na niveau Ancien Testament mpe, tokomona mpe ke Nzambe azoutiliser baprophète pour ke baloba makambo oyo lelo ekomami, afin ke biso tozala ya kovandisama, tobengaka yango moboko na lingala, doctrine evandisama. Maintenant, na Nouveau Testament, Christ vient pour confirmer ces choses. Apesi don na baprophète afin ke baloba makambo lui concernant, afin ke église emata. Et puis eloko mosusu, quelquefois baprophète banopesa bamessage moko oyo eza ya barévélation, hein? Neti barévélation oyo ezali la vérité concernant Dieu. On comprend? Si mpona bango moko te. Et puis quelquefois baprophète banopesa bamessage moko prédictive, hein? Kambo moko ekosalema, bazoloba te likambo moko ekosalema awa ke o. Neti moto moko ayaki alobaki o Nzambe arévéler ye président ya États-Unis ezala Donald Trump. Nga namona yango, namonaki yango clair na Yango te, yango te Bible. Napesa exemple moko eza biblique. Moïse alobi na bana Israele wana, Deutéronome, alobi ke Nzambe akotinda prophète, motu moko prophète lokola ngai, oyo akolobela bino, bokoyoka. Et parlait de Christ. Voilà. Et puis tant tozoba makambo ya prédiction, okotanga yango mpe na livre ya Actes des Apôtres, soki moi eza chéri. Actes des Apôtres 11 verset 28. Introduction oyo ezala mwa molai, mais eza très important parce que yango moto kosala ezala fondation ou encore donc plateforme oyo tozokende nango mpona kolobela makambo ya prophétie, conformément na video oyo tokotia. Actes des Apôtres chapitre 11 verset 28. Et puis okotanga so Actes des Apôtres verset 21, chapitre 21 verset 10. L'un d'eux, nommé Agabus, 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 yeah, s'éleva et annonça par l'Esprit qu'il y aura une grande famine sur toute la terre. Elle arriva en effet sous Claude. Nasuka wana. Eza wana 28. Te, tikaka wana. Kende sikoyo na Actes des Apôtres 21 verset 10, mpo tozolobela baprédiction. Ok. Verset oyo 21, quelquefois 10. Baapôtre Nazwi yango babandaki koloba. Faute de temps. Comme nous étions là depuis plusieurs jours, un prophète nommé Agabus descendit de Judée. Na continuer. Continue mwa moke, kita Et moke. vint nous trouver. Il prit la ceinture de Paul, se lia les pieds et les mains et dit: Voici ce que déclare le Saint-Esprit. L'homme à qui appartient cette ceinture, les Juifs les lieront de la même manière à Jérusalem. Voilà, ozomona ke awa ba prophète neti Agabus apesi prédiction ya makambo oyo Nzambe alobeli ye. Nzambe alobeli ye, donc azoreprésenter Nzambe correctement na bakotâtonner te. Et puis toyeba eloko moko awa, chéri: bachrétien ya temps wana, na ebandeli wana, bazalaki nanu, bazalaki na Bible complète te ndenge biso toza nango lelo. Les Bibles n'étaient pas complètes. Vous avez pas na balettre ya badisciple, ya baapôtre, même balivre ya Ancien Testament. Mingi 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 mingi, les écritures oyo ezalaki ancienne par y compris les cinq livres ya Moïse. Ya Moïse, baJérémie, baza na livre baJérémie, ya baEsaïe, barouleau wana ezalaki, mpo Yesu otangaki livre Esaïe ntango azoloba: "L'esprit du Seigneur est sur moi" et tout, il lisait le livre d'Esaïe. Ozomona, Bible ezalaki nanu complète te. Alors bazalaki na accès ya balivre te ya Nouveau Testament ndenge toza nango lelo. Donc parce que Nouveau Testament ezali ezokanga bagap oyo, donc ezolobela makambo ebele oyo baprophète Nzambe autilisaki baloba. Donc bavie ya bato, makambo bande koloba, mosusu mpe bande ekomi koconstituer lelo livre oyo lelo toza nango. Donc na sens ozoloba ezokanga bagap, na sens nini? Oyo ezala nyonso ya prophétie na Ancien Testament, yango eza koaccomplir yango. Voilà, donc oyo bazoloba wana, Nzambe apermettre ekomama, okopanda ekomama pour que ezalela biso lelo bénéfice, ke le canon est bouclé. Ozo comprendre? Sikoyo, est ce que baprophète ya solo lelo bazali? Question mosusu, parce que the purpose ezali la raison, voilà, la raison ya prophète ezali korévéler la vérité oyo ekouta epai ya Nzambe. Yango bazolobela awa eza koprédire te futur. Raison bien but, eh? Donc la raison principale ya prophète ezali korévéler la vérité qui vient de Dieu. Ok. Sikoyo, mpo nini lelo toza na besoin ya prophète soki toza déjà na révélation oyo ya Nzambe oyo eza complète en Christ? Parce que révélation nyonso ya Nzambe eza accompli, révélé en Christ. Mpo na nini? Mpo toyeba nani Nzambe azali. So toyebi comment Dieu est, qui Dieu est, ekopointe mpe biso toyeba nani tozali, basumuki en premier lieu, et puis baoyo bazali na besoin primordial d'être sauvé. Et tout cela ezali révélé en Christ. Sikoyo, mpona nini lelo toza na besoin baprophète lisusu na baéglise? O prophète Jérémie, o prophète Abdias, o prophète Mandalala, o prophète boye. Sama omoi molobi wana, Hébreu vraiment expliqué yango très bien. Alobi très bien: après avoir autrefois, à plusieurs reprises. Eza Hébreu 1. Hébreu verset 1, premier. Verset 1. Yeah. À plusieurs reprises et de plusieurs manières, parler à nos pères par les prophètes. Dieu, dans ces derniers temps, tozobia dernier temps ebandaki ta Yesu aza ascended na Amata. Ascension, eh, bandaka Yesu amata. Dernier temps ebandi déjà. Dernier, toza dernier, ba dernier temps. Donc dans ces derniers temps, nous a parlé par les fils qu'il a établi héritier de toutes choses, par laquelle il a aussi créé le monde. Sikoyo, Ancien Testament, Nouveau Testament, Ancien Testament, la majorité ya prophétie Ancien Testament ezalaki centré mingi na Christ. Tozoya bato bazonga na nzela ya Nzambe mpo bazela Christ. Ozo comprendre? Sikoyo Christ ye moko esi aye. Soki toza na besoin toyeba révélation sur Nzambe, eza révélé en Christ. Et na buku ya Jean par exemple, na Jean bazolobela ebele sur Christ, incarnation, divinité ya Christ. Na Bible awa eza complet. Eza complet. Yeah. Po soki lelo baprophète, soki prophète ezalaki, eza fondation ya l'église au début, hein? Sikoyo lelo, est ce que toza na besoin kaka ya fondation lelo? Non. Soki bato par exemple bazoloba, par exemple moto moko boye azoprophétisa, ye alobi par exemple Nzambe arévéler ye ke famille na ekota makasi na mboka. To accepte yango te. To accepte yango na makambo nini? Parce que tala baprophétie, prophétie concernant nzala, soki par exemple na livre ya Genèse, ntango Nzambe azoprophétise yango na ndenge ya ndoto epai ya Joseph, hein, par exemple ezalaki na une raison. Ezalaki bato nyonso bakozala sauvé kaka soki boye epai ya Joseph. Mais oya komona, le centre, ce n'était pas Joseph, ezalaki juste une image. Si omonaki nyonso wana ezolakisa kaka bato, ezopointe bato na Christ. Sikoyo lelo, soki balobi ke ono nzala moko ekota na mokili, sikoyo yoka baconseil. Nga so, pardon, so balobi par exemple nzala ekoti na mokili, à part kaka histoire ya Joseph, histoire ebele na Bible, histoire ebele ebi famine ezolakisa peut-être nation barejeter Nzambe. Nzambe par exemple basumuki eloko moko, ndeti par exemple na 2 Samuel, na temps ya David, parce que Saoul abomaki Bagibeonite na français nini? Gédéon, non, Gédéon te, ba Bagibeonite peut-être. Toyaka na anglais. Ok, eza na 2 Samuel na sur 20 ou bien 21. 21. Na 21, Saoul abomaki, azalaki koboma bango ebele. Yango Nzambe atindaki famine. Raison kaka ezalaki il faut restitution esalama, il faut rédemption esalama mpo famine elongwa. La majorité ya famine ezolakisaka ke peut-être nation bapéché, ou bien Nzambe aza na besoin ya attention ya nation, aza na besoin lokola trompette ebeti, arrivée na nga ezoya, bose repentir, bochange. Toza so na besoin ya fondation te. Fondation eza déjà. Bino baprophète na baapôtre, en tout cas on est vraiment désolé. Baapôtre ya lelo, boza na place te, parce que boza na fondation moko susu te oyo bino bozwa komemaka, eza te. Donc par rapport na maloba ya Nzambe, toza na besoin baprophète wana susu te. Maintenant, est ce que Nzambe akoki kolobela mpe mutu? Est ce que Nzambe akoki korévéler vérité na ye na mutu moko d'une manière surnaturelle, et puis moto yango mpe adélivre message na ye na bato mosusu? Oui, so Nzambe alingi. Mais le problème, mais sikoyo problème eza nini? Cadeau wana, c'est don ya prophétie, eza susu te. Donc même réponse, Nzambe akoki koutiliser mutu moko boye pour que alobeli makambo moko boye d'une manière particulière. La réponse eya su oui te, ekomi non. Parce que Nzambe, ndenge kaka madame atangi awa na livre ya Hébreu, hein, Dieu alobelaki bakoko na biso, nos aïeux, hein, na temps ancien, alobelaki bango na temps na ndenge ya baprophète, baloi et tout. Alobi yango vraiment très bien. Voilà, après mais avoir. Après avoir. Maintenant, na temps oyo ya biso, c'est aussi au passé. Alobi biso na passé susu. Dieu nous a aussi déjà parlé au travers son fils Jésus-Christ, bien sûr, parce que ye nde Nzambe a établir héritier de toutes choses. De makambo, Dieu m'a dit, Dieu m'a dit, Dieu m'a dit. Donc c'est toute personne oyo akoya lisusu Dieu m'a dit, Dieu m'a dit, hein? Soki Dieu m'a dit yango elandami te na makambo oyo esi ekomami bibliquement, yaya, bobwakisa yango, parce que eza mensonge. Eza totanga yango, eza kutu n'importe quoi, parce que Nzambe akoki jamais ko se contredire. Parce que lelo, chéri, tozomona le canon est complet. Bible eza complet. Nzambe azo contredire ye moko te, azo contredire te. Lelo alobaki boye, lobi alobi boye. Totanga nano na 1 Jean chapitre 4 verset 1, ndenge Nzambe azopesa biso instruction. 1 Jean 4. 1 Jean 4 verset 1. Ok. 1 Jean 4 verset 1. Namoni yango. Nzambe apesi biso Attends. apesi biso instruction, alobi nini? Bien-aimés, n'ajoutez pas foi à tout esprit, mais éprouvez les esprits pour savoir s'ils sont de Dieu. Car plusieurs faux prophètes sont venus dans le monde. Voilà. Donc, boyoka bango ti. Les faux prophètes baye ebele. Donc, bato bazoyaka na ba Dieu m'a dit, je suis en train de voir les choses, je vois ceci, je vois une voiture, je vois un cercueil, je vois boye, je vois Te. Wana ekomi lokuta. Parce que Nzambe apesi biso déjà instruction qu'il y aura des faux prophètes oyo bakoyela na modèle wana. Tozokende yango na baverset biblique mpo ezalaka biso te. Soki tanga susu na 1 Thessaloniciens 5, 1 Thessaloniciens 5, na bata baverset nyonso pour que ezala biso Namoni yango. Baélément ya Cinq, kotelema mpona bafaux prophète oyo bazwa kolobaka mama ezangi nzela. Ok. 5, 20 à 21. 20 à 21. Ne méprisez pas les prophéties, mais examinez toutes choses. Retenez ce qui est bon. Abstenez-vous de toute espèce de mal. 21. Yango nyonso na sisi. Voilà. Naye na continue oli na bandela susu. Bandela susu. Ok, 20 à 21. Ne méprisez pas les prophéties, mais examinez toutes choses. Retenez ce qui est bon. Voilà, to méprise prophétie te. Donc soki moto ayeli yo, na prophétise mpo na yo, nasala boye, na mpo nasala boye, vanda, yoka ye. Oyo ekolanda na nsima wana, il faut ezala conformément na baécriture. Bayela yo te o nazomona mobali wana aza mobali ya vie na yo te, mobali wana aza wana ya prophétie te. O nazomona moto ozokitela yo, okozala guéri, okozwa visa, wana ya prophétie te. Ari naza sûr et certain, to bazolobela se prophétie awa, bazolobela prophétie etant que maloba Nzambe. Maloba Nzambe oyo eza la révélation parlée, hein? Does that make sense? Spoken revelation. Ok, donc oyo bazolobela te ke baprophétie ke yo kobala lobi, no, bazolobela maloba Nzambe etant que prophétie. Oui, nalingi mpe na concret na yango na introduction na biso, bien ezali Ok, continue, 30 minutes. Omoni apôtre Paul azoloba. Photo c'est ça rapide. Apôtre Paul azoloba concernant badon spirituel, kote mosusu. Azoloba eza malamu bato boparle en langue, mais nakopréféré, hein, boprophétise. Koprophétise awa bazoloba ezali nakopréféré boloba maloba na Nzambe. Vous comprenez? Boloba nde maloba na Nzambe, parce que prophétie par définition, ce n'est pas prédire le futur. Na anglais babengaka yango speak forth. Hein? Parler de la part de Dieu, koloba oyo Nzambe alobi. Donc oza neti représentant ya Nzambe. Vous comprenez? Donc ekozala jamais na erreur ke o Henri akotelema, akoloba na télévision mokolo wana, akolata chemise moko ezala mwa grey te, chemise eza ya pembe, ya pembe akolata. Hein? Eza na mwa batâtonnement te. Non, je suis en train de voir, c'était comme si neti mwa flou moko boye, neti kaka fo ofungola, opangasana longo bien mpona te, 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 te. Quand ntango ozoreprésente Nzambe, Nzambe akopesa yo yango clair, clair. Et la seule place oyo Nzambe apesi biso révélation na ye d'une manière très claire eza na ba écriture. Donc voilà un peu oyo ezalaki introduction na biso. Mais avant de conclure yango, tokotanga mpe susu na livre ya 2 Timothée chapitre 3 verset 16 à 17. Soki otanga biso mpe yango. Avant tokenda 2 Timothée, nga natanga su passage moko kaka. Eza na 2 Pierre 1, parce que moi je crois bien tozoba prophétie wana, bazobela maloba Nzambe, eza lokola prédication. Prédication. Mpe awa na 19 balobi et nous na se 19, hein? Nana checker lisusu 1 19 à 21. Et nous tenons De 2 Pierre 1 19 à 21. Botanga baverset oyo toopesa mpo. Okateli neti otanga yango. 19 à 21. 2 Pierre chapitre 1 Yeah, 19 à 21. Verset 19 à 21. Et nous tenons pour d'autant plus certaine la parole prophétique, à laquelle vous faites bien de prêter attention, comme à une lampe qui brille dans un lieu obscur, jusqu'à ce que les jours viennent à paraître et que l'étoile du matin se lève dans vos cœurs. Sachant tout d'abord vous-même qu'aucune prophétie de l'Écriture, pas confirmé, ah ouais, de l'Écriture, ne peut être un objet d'interprétation particulière. Nzambe alobeli ngai boye, ngai namoni yango boye na ndenge na ngai te, eza mama ndenge na yo te, eza mama ndenge na yo te. Car ce n'est pas par une volonté d'homme qu'une prophétie a jamais été apportée, mais c'est poussé par le Saint-Esprit que des hommes ont parlé de la part de Dieu. C'est-à-dire qu'ils ont prophétisé de la part de Dieu. Ont prophétisé les Écritures. Na sens wana nga azomona que je crois bien bazo référer tina ba prédication ba prédiction te. Yeah, ba prédiction e bazolobela mingi sur maloba Nzambe. Yango okotanga mpe 2 Timothée, 2 Timothée, sorry, 2 Timothée chapitre 3 16 à 17, oyo ezolobela mpe makambo concernant maloba Nzambe. Ok, 2 Timothée 3. 3 16 à 17. Toute écriture, hein? Oui. Ok. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice. Dans la justice. Afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. Ozala équipé, prêt. Sikoyo eza inspiré. Donc soki moto azoloba makambo concernant Dieu, en tant que Dieu m'a dit, il faut ezala correct ndenge Nzambe alobeli ye yango. Et po ezala correct, biso tokoyeba te mpo tozalaki nango pembeni te, papa. Mais la seule façon tokoyeba makambo ozolobaki eza correct, non seulement ekokisama, mais il faut ezala vérifiable na baécriture. Awa faut ezala vérifié awa. Soki awa makambo ozoloba wana ezali contradiction na oyo ezokomama awa, ou même pas contradiction, eza kutu mpe te. Donc eza malamu te, eza wana eza prophétie, parce que ndenge nalobaki, prophétie ezali parler de la part de Dieu, koreprésente Nzambe. Sisa biso yango na Jacques 1 verset 5. Ok, Jacques 1. Yeah. Ok, Jacques 1 17, c'est verset Non, 17. Non, verset 5. Ok, Jacques 5. Non, Jacques 1, Jacques chapitre 1er verset 5. Ok. Mpona olobaki nabungisi yango kutu. Oh dear. Ok, let's, oh, nayebi te na pose moke. Jacques chapitre 1er. Jacques 1er verset verset 5. 5. Vous avez vécu sur la terre dans les voluptés. Là, ça m'entend, mon. Ok, verset 5. Vous avez vécu sur la terre dans les voluptés et dans les délices. Vous avez rassasié vos cœurs au jour du carnage. Vous avez condamné, vous avez tué les justes qui ne vous a pas. Résister oyo ezalaki ezali neti Nzambe aza kointerpeller, aza kointerpeller peuple. Discernement, non? Azopesa, donc azali kopesa interpellation na makambo oyo bosalaki, hein? Continue azoloba awa: soyez donc patients, frères, jusqu'à l'avènement du Christ. Voici les laboureurs, les laboureurs attendent les précieux fruits de la terre, prenant patience à son égard jusqu'à ce qu'il ait reçu des pluies de la première et de l'arrière-saison. Ezali juste kopesa interpellation na bariche. Soki na awa na ebandeli alobi awa: à vous maintenant les riches, pleurez et gémissez à cause des malheurs qui viendront à vous. Vos richesses sont pourries et vos vêtements sont rongés par les teignes, votre or et votre argent sont rouillés. Ezali bainterprétation Nzambe eza bainterpellation Nzambe azali kopesa, mais oyo eza part ya maloba na ye lisusu kaka. C'est pour dire que prophétie moko te oyo ekoki kolobama lelo soki eza en conformité na maloba Nzambe te. Tozolobela bacirconstance ya lelo te. Les circonstances changent, mais la parole de Dieu ne change pas. Donc oyo ezalaki introduction, ezwi 30 minutes, même 31 minutes. Alors, une fois de plus, ndenge nalobaki, tozolobela sikoyo likambo ya prophète. Émission oyo tozolobela lelo, tozo-introduire vidéo oyo ezali une émission oyo tolobelaki la fois passée ya midi en prière. Il y a un certain monsieur qui se dit prophète, comme on a Joe. Alors, na émission oyo tosalaki ngo mpe partie A, bayaki na une dame qui s'appelle Dena, je crois Dena Mwana. Mais nalingi totya video yango, eza tellement ebele, mais totya ebele ebele te. Soki ozwi temps yo moko okotala yango. Yango totie video yango, boyoka dans quelque place oyo tozolobela concernant la prophétie. Toyoka nano video yango. En toi la présence de Dieu. Oh yes. J'ai entendu un témoignage merveilleux de Mamadena tout à l'heure. Amen. Les personnes qui font des exploits sont les personnes qui sont juste conscientes Oh yes. qu'elles ne vivent pas peut-être avec l'argent dans les mains, Oh yes. mais elles vivent avec la présence de Dieu. Le premier miracle que fait l'Église est dans Actes chapitre 3. Deux personnes sont en train d'aller au temple, Paul, Pierre et Jean. Ils arrivent, ils trouvent un boiteux devant le temple. Je commence déjà par là. Curieusement, quand le boiteux les regarde, il s'attend à ce qu'il lui donne de l'argent. Oh, cool prophète. Cool. Il s'attend à ce que ces personnes lui donnent de l'argent. Un. Mais ce qui est bizarre, c'est qu'elles n'ont pas l'argent. Un. Seigneur, donc elles n'avaient pas d'argent. Leur compte en banque était vide. Hey. Parce qu'elles-mêmes reconnaissent que je n'ai ni or ni argent. Donc si on devait parler en termes matériels, ils n'avaient rien. Si déjà l'argent, ils n'avaient pas, donc ils n'avaient pas de voiture. Si l'argent, ils n'avaient pas, peut-être qu'ils n'avaient pas de palais extraordinaire. Oh, Jesus. Mais ils ont découvert qu'ils ont quelque chose qui est au-dessus de l'or, au-dessus de l'argent, au-dessus des biens. D'ailleurs, je sens que je dois le déclarer. Alors ils regardent la personne et lui disent: les personnes qui sont passées avant nous, elles t'ont donné l'argent, mais tu es resté dans la même condition. Elles t'ont donné de l'or, mais elles ne t'ont jamais relevé. Elles entrent dans la gloire, elles entrent dans le temple, mais toi tu restes dehors. Alors eux lui disent: nous allons te donner quelque chose qui est un mystère. Tous ceux qui sont entrés ont eu l'argent, mais n'avaient pas ce que je vais te donner maintenant. Alors ils disent au boiteux: je n'ai ni or, ni argent. Ce que j'ai, je te le donne au nom de Jésus de Nazareth. Est-ce que je peux être en train de prophétiser? Il y a quelqu'un qui est connecté à ce programme. Ce matin ou ce midi ou je ne sais pas quelle heure est dans votre pays. Peut-être que c'est le matin, peut-être que c'est le soir. Nous n'allons pas te donner l'argent. Ceux qui te donnent l'argent n'ont pas transformé ta vie. Nous n'allons pas te donner des biens. Les biens, tu peux les garder. Mais nous avons quelque chose qui est au-dessus de l'argent. Je parle à quelqu'un qui est malade. Je parle à quelqu'un qui est au travail. Je parle à quelqu'un qui pleure. Je parle à quelqu'un qui passe par des moments difficiles. Je n'ai ni or, ni argent. Midi en prière n'a ni or, ni argent. Argent. Papa Dede n'a ni or, ni argent. Maman Dena n'a ni or, ni argent. Mais ce que nous avons, la présence de Dieu, nous te la donnons au nom de Jésus. Que ton mariage marche, que ta santé marche, que ta maternité marche, que ton travail marche, que tes enfants marchent, que ceux qui ne marchent pas marchent, que tu te relèves, que tu prennes de l'envol, que tu avances, que rien ne t'arrête, que tu aies la victoire, que tes combats changent, que la victoire vienne, que tes pleurs s'arrêtent, alors que tu dis Amen. Bandeko, video oyo eza nango na YouTube. Soki okebeta nde totiaka mwa image wana ya Dena mwana na Joe na Dede et puis tous ces gens là qui les suivent, baza na bango wana, olanda yango nyonso tout. Mais tokos'éterniser te mpo tokende yango na détail, parce que eza bavideo ya milai. Okotala yango yo moko so oza na patience wana. Ce monsieur azoloba makambo concernant l'esprit de Dieu, l'esprit de Dieu et tout et tout. Mais soki otali, olandeli, olandi na badires na ye, aoloba boye, aoloba baapôtre bazalaki na eloko te, batelemi. Azalobela sur Jean na Pierre. Pierre na Jean. Bazokende na temple. Na temple, balobi: "Nous n'avons ni or ni l'argent, ce que nous avons, topesi bino." Déjà bandi nano. Bazolobela topesi bino te, azolobela topesi yo, motu azalaki na maproblème ya makolo. Voilà. Sikoyo totala aza na ba 1h16 minutes ya video oyo azoba. D'ailleurs, je crois, je dois les déclarer, je dois les déclarer. C'est-à-dire azoloba avec autorité. Avec autorité, je les déclare. Donc c'est comme si ces gens croient que baza na pouvoir moko boye, bakoki kodéclarer makambo, balobi mpe esalemi. Ari, sorry, ba avant Christ aya, barabi, eh? Barabi bazalaki toujours na temple, na tabernacle, koteya. Ebe ntango Yesu aye koya na ntango na baâge ya 30 ans, akomi koteya, akomi kokende na synagogue. Même barabi na bato baisraélite to bamonaki différence. Cet homme azalaki koloba avec autorité, azalaki autorité. Mais sikoyo biso ondire lokola tokomi lokola bachrist, tozoloba, toza kodéclarer bajours, tozobenga les choses à l'existence, c'est pas. Babenga yango na hébreu bara. Bara ezali donc eza kocréer en partant de rien. Nzambe kaka aza na makoki ya kosala yango. Seulement Dieu a le capable, aza na capacité ya kobara. Malgré toza né de nouveau, biso toza na autorité wana te. Epesamelaki baapôtre basala bamiracle. Apôtre Paul na 1 Corinthiens 15 alobi na déclaré maloba, c'est-à-dire na prêcher maloba. Natanga yango rapidement. Natanga Corinthiens 15 à premier verset. Abi: "Je vous rappelle, frère, l'évangile que je vous ai annoncé." Na anglais babi l'évangile que je vous ai déclaré. C'est la même chose na koannoncer. Que vous avez reçu, dans lequel vous avez persévéré et par lesquels vous êtes sauvés, si vous les retenez tel que je vous l'ai annoncé. Autrefois, autrement, autrement vous aurez crié en vain." C'est-à-dire, biso toza te, malgré toza né de nouveau, toza te na autorité wana ya kobenga biloko en l'existence. Toza na capacité wana te. Toza bato toza kodépendre na nyonso na Nzambe. Eza Nzambe nde na volonté na ye, na temps na ye, nde apesaka biso oyo ye alingi kopesa biso mpo na édification na biso, pour l'homme intérieur akola. Mais tokomi lokola nini, tokomi banzambe avec l'autorité ya kodéclarer, mpe tozodéclarer kaka en vain, vague vague kaka bongo. Donc moto oyo Joe azoloba: D'ailleurs, je sens que je dois les déclarer, je dois les déclarer." Donc eza basentiment ya moto aza nango. Et puis tala baamen na nsima kuna ye, baamen moko. Donc kozwa nkombo ya Nzambe, enfin ces gens n'ont même pas ata na baza na même pas na idée ya révérence ya Nzambe. De faut ozalaka ignorant mpo ozala na bacomportement modèle ya qui est vraiment Dieu. Azoba boye, apôtre Pierre na Jean bazolobela motu wana ke non, toza na mbongo te, toza na or te, ce que nous avons, nous te le donnons dans le nom de Jésus, telema kende. Ye mpe susu amizweli ye moko autorité wana. Nous n'avons pas l'or. Ce qui midi en prière n'a pas l'or. Ce que nous avons, nous te le donnons. Ce que apesi yango nini? Mariage, ekomi ya mariage. Biloko eza terrestre. Ekomi mariage, ekomi Bana, nayokaki bana. Tout ce qui ne marche pas marche. Eza Et puis, vague. Na suka azoloba, je vois un enfant, so botali video wana, na suka azoloba: "Lève toi, lève toi, lève toi, telema, telema." Nani yango atelema? Nani yango atelema? Ntango Yesu, ntango apôtre Pierre na apôtre Jean balobeli mutu wana makambo, cette personne s'est levée. Bato bandimaki Nzambe, beaucoup même ont cru. Wana ezali kaka ntango moto wana azalaki guéri, ake na temple, akomaki kose réjouir, kobina et tout. Ebendaki bato. Ntango bato baye ebele, bakomi kosala nini? Bakomi koteya message de Message de Christ. Bakomi kopointe maboko na bango, kolobela mingi sur Christ, parce que Christ nde moto aza central. Mais bango ana émission na bango oyo, ye nde jo moto aza centre, parce que azokoma ke non, so otali na suka ya émission yango, azoloba Combien de minutes encore? Soki otangi oke na 1:19 wana, tozela na sisa na oyo nazoloba awa. Ntango azoloba: "Je parle à quelqu'un, je parle à quelqu'un." Donc soki moto aza na pouvoir, aza na pouvoir oyo alobi: "Nous te donnons, nous te donnons." Donc biso nde topesi yo pouvoir yango mpe ya nini? Ya ko mabala na bino etambola, bana na bino ekende liboso, misala esimba, ce qui ne marche pas et marche. O prophétie ya modèle nini, papa? Mais are bon, soki tout marche na vie na biso, toza na, tozoleka batribulation te, tozoleka batemps difficile te, comment homme intérieur akokola? Comment tokozala na, tokokola na kotrust, na kozala na confiance? Non, est ce que bato yango oyo azolobela wana, un eza vague, hein, eza vague, ayebi na ye te bato yango est ce que baza born again, nini yango eza important na bato. Est ce que ayebi ke baza né de nouveau to te? Ayebi bango te. Eza kaka telema, telema. Tya nanu les trois derniers nini oyo na 1h19. Remplis votre maison. Je vois cet enfant qui est incapable de parler. Dans quelques minutes, la présence de Dieu va remplir sa pièce. Sa langue va se délier. Il va commencer à parler. Je parle à ce malade qui est à côté de toi. Alors que tu suis ce programme, il ne peut pas marcher. Le médecin a dit, il doit passer par une opération. Je n'ai ni or ni argent. Je te donne la présence de Dieu. Au nom de Jésus. Lève-toi, lève-toi, lève-toi. Est-ce que tokoki opesa moto présence ya Nzambe? Bacongolais na osenga mpo makambo oyo ezalaka nango kaka na bacongolais, parce que il parle lingala, ok? Nazolobela yango bacongolais, bato oyo ya bagenre oyo nde bato bazomaudire le pays, parce que bazomema malédiction na pays. Vous qui les écoutez, vous qui les acclamez à tout moment, bozocontribue na malédiction ya tout un peuple, ya tout un pays, parce que mutu te aza na makoki ya kopesa moninga présence ya Nzambe. Comment tu peux le faire? Et puis tala masolo mosusu ya lokuta awa: "Je vois cet enfant, je vois cet enfant qui ne parlait pas." Papa, bana boni na mokili baza na problème ya koloba? Bana boni baza malade na bahôpitaux? Problème eza ke ntango moto aza né de nouveau, automatiquement Nzambe ele apesaka l'esprit. Yesu même alobi: "Nazokende, nakotindela bino Molimo Mosantu." Biso topesaka présence ya Nzambe na bato te, tosalaka yango te, eza toza na capacité wana te. Oyo eza kaka biso toteya évangile. Soki moto aza sauvé, nde akozwa Molimo na Nzambe, c'est tout. Donc masolo oyo akobeta awa ya mwana moko boye: "Je vois cet enfant qui a une langue, soki ekangama, il faut akoma koloba." Eza lokuta, eza mensonge. Awa mona eloko te. Donc awa mona rien na niveau moko oza na idée te. Peut-être na sens ke omoi ntango ozoloba boyebi ke aza koassumer ke eza na bato ebele bazolanda ye na radio, na TV. Ekoarriver mpe soki eza 1000 personnes bazolanda ye, deux ou trois baza na bana oyo baza na problème ya langue. Sikoyo soki mwana wana alobi, et après? Bakoya pano papa de babengo ba papa bato. Papa Jo ekomi ke non, j'ai prié kutu na suka kaka ya émission oyo eya akoma azoloba. Soki ezali yo aotya lisolo moko wana que je vois deux personnes. Tiango tiango. Au nom de Jésus, lève-toi, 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 lève-toi. Je parle à cette personne. Tu as perdu le travail, tu as perdu la santé, tu as perdu le mariage. Écoute-moi bien, oh my God. D'ailleurs, pendant que je parle, je suis en train de voir quelqu'un qui doit maintenant intervenir. Je vois deux filles qui sont dans une chambre d'hôpital. Et sur cette chambre d'hôpital, je vois une femme. C'est comme leur mère. Et elles sont malades, en train de suivre ce live parce que je vois une fille qui a un téléphone, un téléphone, un téléphone, un téléphone, un téléphone. C'est un iPhone, voilà. Et vous êtes à trois dans une pièce, vous êtes dans une pièce comme ça. Écrivez-moi vite parce que quelque chose va arriver dans la vie de la personne qui est malade. Écrivez rapidement, dites c'est moi. Il y a une deuxième personne. Je vois deux femmes qui sont déjà dans un bureau. Elles se sont retirées pour prier. Je vois deux femmes, j'insiste. Elles sont dans un bureau. Vous travaillez dans le même endroit. Et là, maintenant, vous venez de vous retirer dans une pièce en bas. Et vous êtes en train de prier avec nous. Réagissez maintenant et donnez vos noms. Je suis. Dès qu'elles réagissent, vous me dites, vous me dites, vous me dites. Il y a une présence de Dieu maintenant. Nano kasi makambo eza mamba kala oyo moto azoloba ke Nzambe alakisi nga boye boye na kati tosi bayebi ke eza yango baaventure. Non, sikoyo eza bato mosusu balobi tolemba koloba ye, toloba te, toteya kaka, toteya. Mais sikoyo baaventure ya modèle oyo econtinue. Vous voulez que biso to se taire, toloba te? Raison oyo tozosala mbano eza te toza awa te mpona kocritiquer, mais toza na besoin koexposer bato wana, mpe toza na besoin ya peuple de Dieu baexaminaka baécriture na oyo baza koyoka, baza parce que baprophétie ya bongo echangeaka nango bato te, ekomisa kutu moto important. Prophétie ya solo eza ke ntango maloba Nzambe eza prêche, bato baparvenir na salut. Mpo bokoki kozwa baguérison nyonso, bokoki kozwa baprophétie, ozalaki na libumu ezosala mpasi, simba libumu, oza mpe guéri, mais oza sauvé te, okopérir. Message ya solo, prophétie ya solo. Eza maloba Nzambe. La parole. Tala, balobi boye: À quoi sert-il à l'homme de gagner toute la terre? Donc, ozala en bonne santé, par exemple, ozala na mituka, azoba wana, alobi wana, tu as perdu ton travail, tu as perdu ton mariage, tu as perdu les enfants, tu as perdu. Écoutez, eza ba n'importe quoi. Eza na bato baza na mabala, baza na bana, baza na misala, baza na mituka, baza na mbongo, ils n'ont pas Christ. Yango Nzambe azoloba: à quoi ça va servir o gagner toute la terre mais o perdre ton âme? Donc déjà masolo oyo, je vois des personnes na hôpital. Papa, na mokili oyo toza, bacongolais combien baza na bahôpital, baza mibale na mama na bango? Combien baza na ba iPhone na Congo wana kaka? Tozwaka na kini ka ya pamba, combien de iPhone? Donc nzambe yango ala soma ndambu ndambu. Non, je vois un téléphone, je vois un téléphone, téléphone yango iPhone kuna, baamen ezangi ntina na nsima kouta na bato bazomanifeste ignorance na niveau moko tina paide. Donc oyo tozoloba awa ezali ke oyo ezali prophétie te par rapport ya ndenge toyaki koexpliquer yango liboso na mayele na biso te, mais conformément aux écritures. Donc masolo oyo ke namoni mwana moko boye, eza lokuta, amoni lo te. O mama moko boye aobela na hôpital, o mama moko boye avandi na coin na mosala. Komi baosala na baoffice, bake amba ngo wapi, vague moko oza na idée te. Papa, oyo eza baprophétie te. Ils sont allés en bas, ils se sont retirés en bas, bazoprier, baza na iPhone. Soki eza bino, boloba bo. Oyebi, ose rappeler nga nini? Ntango Nzambe atindaki Moïse akende na Pharaon, kuta na Pharaon, abi azalaka toujours na ntongo, alakisaki même endroit akokuta ye na tani na kokuta ye, mpe ezalaki exact. Exact. Même Samuel, omoni ntango bana Israel badécider bazwa na bango roi, eh? Bazwa roi, eh? E, Nzambe. Na souveraineté na ye, aponi na ye mwana ya Kish, hein, c'est Saul, hein, Saul akoma roi. Nzambe aye kosoupçonner yango déjà en avance na Samuel. Donc ntango mpe kuna soki ba Anne na bango ebungi, Nzambe ayebisi moto yango akoya exactement ndenge fo ezala. Batâtonnage ezalaka te. Reprend sikoyo, ntango ozo koloba ke awa ke non, je vois des personnes nasali boye, je vois trois personnes basali boye, mwana moko azobela, libala na yo boye, eza baprophétie te. Lelo tokos'éterniser na baprophétie te. So olingi omona ba n'importe quoi nyonso oyo eza na émission wana, eh? Zala mpenza na patience, olanda yango émission yango soki olingi olanda yango. Mais naye kaka toyei kaka lelo kointerpeller bino ke tokos'éterniser te na émission prière babengo ni Midi en prière. Pour conclure, tozoloba bino bandeko, l'émission Midi en prière eza ya Nzambe te. Il ne servent pas le Dieu de la Bible. Toute personne oyo alekaka na émission wana, je dis bien toute personne oyo alekaka na émission wana, oyo azali koencourager émission wana, abanda vraiment kovanda, akomosala baréflexion, asala baréflexion. Même ye moko le monsieur qui s'appelle comme Dede Landu, avanda mpenza, akoma kosala barétro inspection ya baémission oyo. Bamanipulaka basentiment ya bato na kocréer barépétition ya bamots, baterme lokola ndeti kotondisama ya Molimo Mosantu, je vous donne baterme ebele baza koutiliser, eza manipulative, eza komanipuler bato, c'est pas bien. Kote mosuku tuna kaka na émission yango, je crois ezalaki na 1h26 secondes, bazoloba ntango tosala continuité ya émission. Oh yes. Dieu est partout parce que il est omniprésent. Mais sa manifestation n'est pas partout. Voilà pourquoi le psaume chapitre 150 dit: Louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance. Ça veut dire qu'il y a des étendues dans lesquelles la puissance de Dieu éclate. Mais il y a aussi des étendues dans lesquelles la présence de Dieu n'éclate pas. Mais maintenant, quand nous parlons de la présence saturée de Dieu, nous sommes en réalité de parler, nous sommes en train de parler de la présence non pas passive de Dieu, mais une présence manifeste, une présence qui se fait sentir par des signes et des prodiges. Alors maintenant, je vais t'expliquer comment tu peux déplacer le trône de Dieu dans sa chambre. Tu peux déplacer Comment le tu trône peux de Dieu. déplacer le trône de Dieu dans ton bureau? C'est très possible. C'est très possible. Dis-moi déjà, aide-moi pendant que tu partages. Dis à tes amis, dis à tes frères, c'est possible de déplacer le trône et qu'il marche avec moi. Oroba Shataraba. Voilà le secret. Le secret, c'est celui-ci. Si tu veux déplacer quelque chose dans son milieu naturel et l'amener dans un autre milieu, crée l'atmosphère. Yo nde ocréer atmosphère. Le trône de Dieu vit dans la sainteté. Le trône de Dieu est entouré de la louange et de l'adoration. Le trône de Dieu est entouré des personnes qui déclarent, qui prient, qui célèbrent, qui disent: Saint, Saint, Saint est l'Éternel. Le ciel et la terre sont remplis de sa gloire. Alors si tu veux que la présence de Dieu vienne dans ta maison, toi, tu ne dois pas commencer à dire: Seigneur, viens. Ce que tu dois faire, crée l'atmosphère. Todesana basentiment. Provoque, provoque l'atmosphère. Mets-toi dans les conditions. Et dès que tu es dans les conditions qu'il faut, la présence de Dieu descendra. Voilà ce qui se passe avec Paul. Paul est en prison. En prison, c'est un endroit où les gens pleurent. C'est un endroit, d'ailleurs, on vient de le frapper. Il a des blessures partout. Ça veut dire qu'en réalité, il était en train de pleurer. Mais qu'est-ce qu'il a fait pour que Dieu descende? Il a commencé à louer. Il était là, lui et Silas. Et ce que tout le monde ne savait pas, c'est que le trône de Dieu siège dans la louange et de l'adoration. En d'autres termes, ils ont créé l'atmosphère du ciel, mais dans la prison. Magadabracha. Vradaga. La Kata Brayada Rabasa. Est-ce qu'apôtre Paul eza Pierre alobaki apôtre Paul? Apôtre Paul. Est-ce que abandaki kolela? Apôtre Paul abandaki kolela. Il bien. Tu peux déplacer. Tu peux déplacer trône ya Nzambe eya na ndako. En créant l'atmosphère. En créant l'atmosphère. Sentiment nazoloba. Donc odéplacer trône ya Nzambe na bureau na yo. Comment le faire? Ocréer atmosphère ya nini? Bandi koyeba banzembo le mosusu, mosusu mpo otya babougie, nayebi te. Donc atotondisi aka totondisa ndako no na banzembo, babible etemi na nini wana. So osala yango na foi te mpe conformément aux écritures, ce qui est écrite, eza yango pamba, ezala yango vanité. Tala, balobi boye, ntango yango, chéri, na livre ya Colossiens 2 verset 9, balobi: oh, ce n'est pas la présence passive, la présence palpable, la présence qui se manifeste na bamiracle. Soki ndenge nini, ntango nano Colossiens 2 9, toza na place nini présence ya Nzambe ezali kose manifester d'une manière full, hein? Saturé wana ya azolobela wana. Colossiens 2 verset 9. Okay. Colossiens 2 verset 9. Car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Vous avez tout pleinement en lui. Vous avez tout pleinement en lui qui est le chef de toute domination et de toute autorité. Et c'est en lui que vous avez été circoncis. Balobi na Yesu nde, en lui, na ye nde, c'est en Christ nde fullness, bonzalisi nyonso. En lui habite corporellement toute la plénitude de la plénitude ya bonzambe. Pa yo okoki kopalpe makambo ndenge ozoloba wana ya les miracles et tout et tout, c'est en Christ. Na ye nde tomonaki yango. Emmanuel, Dieu parmi nous. Baapôtre bazoloba: nous l'avons vu, nous l'avons touché, nous avons mangé avec lui et nous vous le déclarons pour que notre joie soit parfaite. Jean azoloba tout ce que Christ a fait, bakokoma yango te, sinon Bible wana ezala monene. Mais alobi boye, ezala alobi boye, alobi: ce qui est écrit eza mpo bino bondima, etango bino bondimi nde bozwi bomoi. Yo okoma déplacer trône ya Nzambe, ndeko na nga jo. Ozwi trône ya Nzambe, odéplacer yango mposo baapôtre mpona bandeki kolela. Donc ozoloba bamatakita, tout ce que tu racontes là, mon frère, une interpellation avant nini na biso esila. Je sais que osalaka makambo ebele. Une interpellation na Dena, na Landu, na ce monsieur là qui est à vos côtés, azobeta masolo ebele ebele, baamene ezangi ntina, kozwa nkombo ya Nzambe en vain. Nazo kointerpeller bino, nazobondela bino na bolingo na Nzambe. Soki Nzambe apermettre bozala nano na vie ti lelo, eke bozwa opportunité ya kolanda video ata oyo, e mosusu voix emataki, ekobeta bino mabaku yango te. Mpena eza important, oyo eza important ezali: repentez-vous, parce que Nzambe oyo bino bozolinga kokotisela makambo wana, c'est un Dieu terrible. Et alobi: on ne se moque pas de Dieu. Vous vous moquez de ce Dieu de la Bible, mais je sais que Nzambe bozolobela wana, ce n'est pas le Dieu de la Bible. Mais soki bozali kocroire na mitu na bino, vous parlez de ce Dieu là, le créateur, ye Elohim, soki ye bozolobela, boyeba ke alobi: on ne se moque pas de moi. Ah, yango alobi bo se repentir avant qu'il ne soit trop tard. Kaka na Colossien wana 2 à partir ya 8, balobi: prenez garde. Oyo eza avertissement. Prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par la philosophie et par une vaine tromperie. Bandela Colossien wana totangi wana 2 verset 9. À partir ya 8. Banda na verset 8, hein? Prenez garde, prenez garde, ozosenga attention na bino. Abi awa na verset, ah, bomona yango bien te. Na verset 8 avant que na verset 9, elobi boye: prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par la philosophie. menti et par une vaine tromperie, s'appuyant sur la tradition des hommes, sur les rudiments du monde et non sur Christ. Ces gens, tout ce qu'ils racontent, tout ce qu'ils racontent là, Joe, nyonso alobi wana, eza baséduction, eya lokuta, eloko moko te wana eza ya vrai. Awa omona mwana moko te na problème ya langue, awa omona mama moko te na hôpital na bana mibale, awa omona sœur moko te quelque part bakete na salle mo baoprier. Eza ba invention, mais pasi kaka eza ke bainvention yango aosala yango na nkombo ya le roi de gloire. Yango kaka pasi. Yeah. Na ngai suna tia passage moko babi a na Jean 1 16: "Et nous avons tous reçu de sa plénitude, et grâce pour grâce." Et grâce na Christ kaka. Na Christ kaka. Okobona obendaka yango te neti mwa élastique moko boye, obendi yango, soki atmosphère esili, ezongi, oups. Après soki olingi, soki obenda susu, obendi yango susu, après ozongi yango, oups. Soki obendi yango soki mpo ya osani nde yango bapeta awa masolo bango eza kaka ke non, nous vous donnons bana, bamabota, mabala, bacarrière, tout ce qui était mort là etelema, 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 vaine, vaine. So omoni boye, sama batikala kutu te kokende en profondeur ya koloba sur le péché, kocomprendre grâce ya Nzambe eza te. E grâce na Nzambe eza toujours utilisé na baoyo ezali temporaire, oyo ekoleka, ke grâce na Nzambe eza toujours connecté na oyo tozomérite te. Tozomérite lifelo, tozomérite kanda Nzambe. Notre motivation na émission Mbano ezali komema peuple congolais en particulier na kokóma koanalyser des choses, hein? Tozwaka te koexpose, mais nous tomemi mpe susu idée bato bakóma koanalyser bamateya, banzembo, bajare, ba soi-disant prophète ya modèle oyo, mpo bazalaka su te baprophète na baapôtre, bazalaka su te. Ndeko Jo, mon confrère congolais, j'ose croire que oza congolais, ndeko no congolais azoyebisa yo okanga monoko, okanga. Soki Nzambe atindi yo te, koki eloba te. Ata babeteli yo maboko na Kongo mobimba. Anania, na livre ya Jérémie 27 na verset 28. Ah, Jérémie, ok. Na livre ya Jérémie 27 na verset 28, prophète Anania alobi ke te, Nzambe ayebisaki nga boye. Nzambe ayebisaki ye te. Et l'année qui est suivie après, akufaki. Yo, Nzambe atindi yo te. Non seulement yo, boza ebele na Congo wana nazoyeba te bazokuta wapi. Bon, je parle du Congo parce que naza congolais. Nakokenda na baghana te, na banigeria te. Parle du Congo parce que naza congolais. Yango naza kointerpeller bino, bokanga minoko. Émission oyo à midi, bokanga yango place yango ekóma ata kwado, botekaka bapine le mosusu. Naofinga bino te, nazo bango par amour pour que bokanga, enfin que chaque fois boyaka na télévision na bino koloba makambo wana, baamen, bamon Dieu, baboye, bozobakisaka kanda likolo ya kanda. Nde avec beaucoup de peine na motema na nga nde nazoya kointerpeller bino, bandeko, bokanga minoko. Peut-être Nzambe asala bino faveur, amanifeste miséricorde na ye, parce que Bible elobi la miséricorde de Dieu dure à toujours. Bose repentir, boya epa na ye. Eza na ntango moko eporte okangama. Eza ntango moko porte. Ekangama, Nzambe eza su te. Ata Congo mobimba, je répète encore, babeteli bino maboko, c'est du bon travail, ce sont des ignorants oyo bazobetela bino maboko. Une personne qui a l'intelligence renouvelée abetela bino maboko te. Aloba kaka nga nalanda makambo wana te. Je peux aussi le dire, nalanda makambo wana te, mais par amour je viens aussi vous interpeller ke bookende na nzela oyo emema bino na perdition. Revenez, revenez, parce qu'il est encore temps, parce que boza nano en vie. Bozela te porte ekangama ou encore bozala mpenza rejeté ndenge bana Eli, hein? Le prophète, hein? Non, les sacrificateurs, les prêtres. Avant Samuel, il y avait plus sacrifice mpona masumu ya bana na ye. Bokoma na point wana nanu te. La grâce coule encore. La grâce coule encore. Dede Landu, la grâce coule encore. Celebrité oyo ozozwa wana na ba Congo, papa okendaka kobeta masolo na yo na ba Dede Mwana, bango nyonso tout wana, soki Dena Mwana et tous ces gens-là qui sont aux alentours et tous ceux qui applaudissent, vous contribuez à ce malheur. Bazali faithful na français. Baza fidèle chaque jour ya kolanda émission wana to ya koparticiper na émission wana, to encourage yango te. Lisons la Bible. Botanga Bible, botanga maloba Nzambe. À quoi ça? Encourager na Bible bafrère. Soki bokendaka église, boza na bafrère, bokutana chaque, soki bokutani après dimanche, après culte, opozaka baquestion: semaine otangi nini? Comment oza encouragé? Bos'encourager, prier pour les uns les autres. Faut botelemisa bolingo kati na bino. Bopasaka batemps te. Biloko ebele ezangi ntina eza na Congo, ezokoapparaître spirituel, mais eza spirituel te. Lisez la Bible. Soki bozotanga Bible, bokoyeba koye, bokozala na capacité wana koyeba différence entre mensonge na vérité, esprit oyo ya déception na oyo ya vérité. Lisez la Bible. Soki désir otanga Bible eza te, priez: Nzambe, epesanga désir otanga Bible. Kobendaka bato. Nayina biloko oyo oyinaka, nalinga biloko oyo olingaka. Priez, bozala franc devant Nzambe ke naza very, naza lazy. Naza fainéant. Fainéant na kotanga Bible, désir eza te. Vous le confessez devant Dieu et vous priez avec la foi ke Nzambe akopesa bino désir. Tanga, même ozocomprendre te, tanga. Nzambe nde moto akopesa compréhension. Aomona baeffort wana ozosala mpo oza na besoin koyeba ye. Il s'est révélé en nous ke na baécriture. Nzambe aza na baatmosphère te. Kocréer atmosphère, Nzambe aza na baatmosphère te, ndeko na nga. Dieu est dans sa parole révélée. C'est là où Dieu est. Bible elobi nous avons, nango ba we have the mind of Christ. Mind ya moko na français na mona bakomaka esprit. Donc toza na makanisi peut-être ya Nzambe. Nayebi te comment bango na français. Ndeko na ngai, arrêtez ces choses. Joe na bacollègue na yo ebele boza nango soi disant na Bible, soi disant parce que boza baprophète te. Ya na pli bazala susu te, bakomotiver koningana, kobouger wana yango te. Bonzambe po bolinga batelemela nano babonzambe wana. Nzambe azaka na simplicité. La foi, oprier, okoki koencourager bato. Soki oza na maladi, prie. Soki Nzambe eza volonté na yo ozala guéri, akoguérir yo. Soki Nzambe alingi ke foi na yo ezala ekoma makasi, ezala strengthen, how do you say? Ezala ekoma makasi kaka. Ekoma makasi na bacirconstance wana, bozala happy, bozala content, yeah? Parce que apôtre Paul avait prié. Réjouissez-vous en toutes choses, na maladie, na kozanga, na même na liwa ya motu moko na famille eza douloureux. Réjouissez-vous. Apprendre, il faut tout apprendre, hein, na tenga moko. Il faut que nous apprenions à nous réjouir dans toutes les circonstances pour la gloire de Dieu. Réjouissez-vous. Encore, je vous le dis, réjouissez-vous. Quand je disais facile, ces gens-là vont pas se réjouir, hein? Quand apôtre Paul écrivait ces choses, parce que passer persécution ya kosakana te. Comment tu peux être dans la réjouissance tant que passer dans la persécution? Ezaka moto abino biso to se réjouir na bacirconstance wana, c'est lui-même qui nous donne la joie. De façon kaka na bacirconstance, to se rappeler que Bible ebi to se réjouir. Toyeba na ye, tobi: Nzambe, apprends-moi à me réjouir na circonstance. C'est lui-même qui nous donne ça. Ye mpe moto akopesa makasi, parce que nazoloba te ke faut tokoma kobelela mpasi ye ya maladi ye ya te. Yango te nazoloba. Oyo nga nazoloba, soki eloko ekomeli motu, afo tokoma koyaka koloba bango ezangezangi ntina. Toyaka nano epa na ye, toyebaki tomeritaka eloko te ya malamu, rien. Nyonso tozwaka ndenge Andre atangi awa, tozwa yango na nzela ya Kriste kaka. Na ye kaka tozwaka babolamu moko boye mpo tokanga minoko, tolobaka merci mpe toglorifiaka ye. Mais aussi le bien que Dieu nous fait eza mpo ememaka biso epai na ye pour le salut premièrement, pas pour être en bonne santé seulement et puis commencer à faire des choses pour intérêt na yo. Soki obeli, oye susu, soki ozangi, okimi na yo. Non, mon cher ami, botika makambo oyo. Soki eza soki ebele na Congo, parce que eza ebele makambo oyo ezosombrer pays dans les noirs. Peuple ezo périr parce que nous avons des gens sans intelligence, des gens sans renouvellement qui disent intelligence dans le sens que dans la parole de Dieu. Manque de renouvellement. Manque ya renouvellement. Parce que Non, je parle de l'intelligence qui est renouvelée de la parole de Dieu. Des gens sans intelligence renouvelée qui vont dire des choses qui ne tiennent pas debout par rapport aux Écritures. Nde sikoyo, et des gens qui vont suivre, des gens évidemment qui n'ont pas de l'intelligence renouvelée aussi, qui vont suivre ces choses et vont commencer à applaudir la personne et bah, s'enrôler ou encore bah, s'emballer à vide, bah, continuer embrayement. Tout ce qui est makambo oyo. Lelo ezalaki émission oyo concernant oyo. Donc to conclure midi en prière. To tolobela yango susu te. Eza une émission qui ne parle pas de Dieu. Soki bazo croire balobelaka Nzambe, bayebaki Nzambe wana Nzambe ya Bible te. Eh. Soki bazo insister Nzambe ya Bible, ba se repentir parce que c'est un Dieu jaloux, un Dieu saint, hein, qui ne partage sa gloire à personne. Donc wana ezalaki émission na kolobela ba prophète bazalaka susu te. Tika Nzambe azwa lokumu, tobondeli Nzambe. Nkolo, totondi yo, topesi yo merci parce que oza mokonzi. Nani tozali biso? Simple instrument oyo okoki koutiliser, basumuki, toza même digne même pas ya kotelema, Nkolo, mpe koloba, mais na faveur na yo, Nkolo, tika ete biso tolobaka te, mais yo nde olobaka, Yawe, na maloba na biso ya ba imperfection, ya bakanda, ya bamakambo ebele oyo glorifie yo te. Tosengi, Nkolo, olimbisa biso parce que yo kutu obakamaki na ekulusu, olobi: "Papa, kotanga mabe na bango te, bayebi te oyo bazosala." Boni boni biso bato, boni boni biso basumuki? O Nkolo, tika ete toyebana komanifester mpe lisusu miséricorde na bandeko na biso, Yawe, parce que yo nde kaka koyo kosauver, parce que le salut ne vient que de toi, ne vient que de toi, et la miséricorde véritable ne vient que de toi. Tika ete mawa na yo mpe likolo ya bandeko nyonso oyo bazali assidus, oyo bavandaka mpenza na makambo oyo, oyo bazali kocroire makambo oyo na lolenge ya mensonge. Mais Nkolo, yokela bango mawa, yokela bango mawa, ofungola miso na bango enfin ke bakoma kolinga maloba na yo mpe baya epa na yo. C'est vrai, moko tokoya epa na yo soki yo obengi ye te. Nkolo, travers émission oyo ekozala mpe une façon ozali kointerpeller bango bazonga epa na yo, parce que yo olobi obwakaka te oyo azongi epa na yo na repentance mpe kondima. Ozali Nzambe, patience na yo eza nango illimité. Tika ete nkombo na yo ezwa lokumu. Prochainement, si tu nous permets ya kozala susu na baécran, gloire nyonso ezala kaka ya yo nde na nkombo na Masiya Yesu tobondeli, amen. Amen, Henri. Bye bye. Patience ya Nzambe ezalaka illimité, eya moko esukaka na un jour. Patience ya Nzambe eza illimité, olobi na prière na yo, elakisi? Non, patience ya Nzambe ezalaka illimité na omoni na moment oyo toza na mokili oyo, tant que nous sommes encore en vie, hein, la patience de Dieu, Bible elobi même miséricorde na ye hein, ezali na suka te, na sens que soki moto aza na bomoi, azongi epai ya Nzambe, il y a toujours une possibilité Nzambe alimbisa ye. Ozo comprendre sens wana? Mais il va arriver un moment, soki moto pema elongwe, hein, ekomi trop tard. Mais sikoyo na Bible eza kote moko boye, nalobaki yango mpe kaka na émission ntango tozosola bana ya Eli. Nzambe alobi esili, ya plus pardon, eza so na sacrifice susu te mpona bango. Ozo comprendre? Nde tokóma na point wana te, tokóma na point wana te. Oyo nga na bandi olobela mingi ezalaki la patience illimité ya Nzambe, na sens ke lisumu moko te okosala ya grave, soki ozongi epai ya Nzambe, alobaki te oyo te, oyo eleki. Ozo comprendre? Wana tokobeta yango mosolo mosusu. Eza pe te na bolamu moko te oyo osala etant que né de nouveau oyo Nzambe olingo plus. Non. Azolingo déjà en Christ. Ça, eza. Et puis les plus grands défauts, les plus grands dégâts moto akoki kosala, lisumu Nzambe akolimisa te, ezaka le rejet de Christ. Omo soki orejeter Christ, hein, ozala na pardon te na moment oyo, meme na la vie oyo ekoya, pardon ekozala su te. Kutu na Bible balobi yango nini, bazobela sur le Saint Esprit, bazobela mingi ti ba pharisiens. Eza na bosani passage yango oyo bazolobela soki o ignorer le Saint Esprit, il y a pas de pardon. Sur passage yango. Balobi lisumu nyonso okosala c'est le Fils de l'homme. Yeah, eza pardonné. Ezala pardonné. Mais oyo nyonso to ako blasphémer contre le Saint Esprit, azala ni pardonné na siècle oyo ni na siècle présent. Parce que le Saint Esprit ezo témoigner Christ. Mais na ba oyo baza chrétien te, eza koconvaincre bango ya jugement mpe ya péché. Ezorappeler bango, ezoconfirme yango. Mais ezolobela le Saint Esprit oyo ezotémoigner Christ, hein? Parce que soki yo néglige yango, soki yo orejete Christ, or Christ ye kaka nde azali le seul chemin oyo yo koki kozwa lobiko. Soki orejete yango, donc le Saint Esprit ezokotia na mémoire na yo Christ au travers baécriture. Yo sikoyo ozali kocracher sur yango, hein? Ocracher sur yango nde bolimbisi eza te, parce que bolimbisi eza kaka en Christ. Alright, tosi esika mpona heure eza te. Bon. Okay, bye bye. Bye bye, bye bye.